Voilà, très chers fidèles de l'émission, hein, de cette émission, donc moi je suis vraiment très ravi de savoir que vous êtes nombreux à train de nous suivre. Nous sommes là. Junior Dias, à moi stage, parce que mikolo, tout ça, stage na chaîne tout. Donc je suis de retour na et pas na Numata de Bundes, donc na pesi bambote, na pesi bambote na batutu baolanda biso. Comme vous le savez, émission oyo, eza émission esengo te. Eza mpe émission te oyo tosekaka, tolobaka, parce que mon invité, ndenge boyebi, aza vraiment na baproblème ebele. Il est ici avec moi. Vous s'abonner massivement et puis vous s'abonner place pour mon Ilunga Junior Dias. Je suis là, l'échec de tout. Donc, on a vraiment l'échec qui va chroniqueur tout. Donc, confirmé par Yemei. Maman Gouti na PC Bambote place Azali. Mais là, on a quoi. Je suis là avec Janvier Wata Mokonzi. Janvier Wata Mokonzi, moi, na ba maman. Oh, tu es bibiso tout sepelaka na ye. Natali ba commentaire na téléphone na ngai. Bato baloba: "Janvier, tu nous manques. Janvier, tolela fort, sala ozonga, sala sala." Mais bato misusu bazofinga: efalaki akufa, efalaki ozwi, omoni omoni baolakela moninga mabe, alors que c'est pas bien kolakela moninga mabe. Moninga aza na pasi. Biso tout tosalaka baerreur, biso tout na baémission na biso tosalaka baerreur, mais tokomeka kobongisa. Donc motu moko akosouhaiter liwa moninga, basouhaitaka liwa ya motu te, ata monguna na yo. Na baprière balobaka: sambela bango nano bakufa te, bamona ti okozwa. Donc je suis là avec Janvier. Si je suis d'accord avec mon caméraman, toi la complicité, moi j'aimerais que caméraman afongola nga bamona invité na ngai oyo tozosola lelo, Janvier Wata. Ngai nayebi ye, un homme bien, un homme doux, un homme bien, un homme doux. Janvier, boni? Ouais, par la grâce de Dieu. Mais sikoyo mwa mongongo, ça va? Namoni mongongo ebima mwa quand même. Ouais, Nzambe oyo tosambelaka, Nzambe ya bacirconstance nyonso, ayebaka nde otya loboko ko toya bato ya mosu mpe kisi mpe ekozala te. Mais so oyebi kaka kondima na yo, Nzambe so alingaka kobikisa. Toma mpe bato basida babika sans kisi. Tomona mpenza ke oui, bato mpe ke oui, asali accident moko ya monene, azoki bapota, azwi mpe kisi te, mais Nzambe kaka kangoli, osanti mpenza ke sante, c'est bon. Na minute oyo mpenza ke par rapport évolution na nga, par rapport ya mosu nde nazozwa bamédicament na nga, nasentir mpenza ke moi un peu ça va, malgré motu kaka. Mais nayebi ke motu yango mpe ezo évolution, ezoke moi bien, malgré na nakoti scanner te, mais évolution nga mona se sentir ke moi moke moke, neti lelo nali nanga naotuli nanga légume nanga, ndunda esali na moi bien. Nao se sentir avec évolution malembe malembe. Nzambe aotya loboko. Nzambe oyo tosambelaka, Nzambe ya bamama, Nzambe ya bapapa oyo balingaka Janvier, merci mpenza na Nzambe. Naomona mpenza ke oui, nakobika ata na nzela ya hôpital te, mais na nzela ya Nzambe lobiki ezala. En tout cas bamama batiaki mpe na baprière. Même mare na ngai, ntango nakenda otala ye, atuninga: "Me ndenge nini Janvier sikoyo?" Janvier, même mama te, me bandeko na ngai mosusu bazotuna: "Janvier wana azalaka nani?" Janvier, Janvier, Janvier. Mais Janvier, lelo déjà tokokoma week-end, lelo déjà toa week-end awa, week-end. Janvier, ngai nazalaki na yo, ngai namoni pota. Cameraman nalinga benda mpenza po bino bato boza na Janvier place moko te, momonaki pota oyo ndenge ezalaki te. Moi j'étais là avec Niamakor, napesi bambote oyo tokoyamba ye mpe d'ici là. Nayebi mpasi oyo Janvier amonaki, nayebi kolelo oyo Janvier amonaki. Mais Janvier, na minute oyo bato babengaki ngai lobi, namonaki baémission cagnotte pour Janvier, banini. Mais tolingi toyeba mpo eza internet. Janvier, ntango oloba koza mwana bamama, bato faut basentir ke bamama basali, faut basentir ke la Chine oyo okumisaka, parce que lelo soki la Chine esoutenir biso te, lobi tokokima na ntango ya likambo, tocomprendre ke ah, koto kuna basoutenir te. Janvier, il faut kota scanner, hein? Il faut kota. Nga lobi nazalaki, nabengaki yo: "Janvier, nauti omona hôpital moko, scanner balobi 350 $." Nakie boye na ndo obengo na opesa baprix: koto 350, koto 400, koto 320. Nga kuna namoni ya moins cher mpe eza nango ya ba 100 et quelque mpe eza nango. Bon, omoni, Junior Diaso, toya bato na mpenza mwana bamama, mais organisation bamama mpenza no baservi nga te. Mais déjà cagnotte eza, nayebi ke Nzambe aotya mwa loboko, bazosangisa-sangisa. Yebi ka poto mpenza na mambo ebele, tozwa apprécié te. Lelo toya déjà mardi, lobi déjà mercredi, efenaki vendredi quoi. Lelo toya déjà jeudi, tokota déjà week-end. Tokota déjà jeudi, après vendredi. Bon, pour le moment non mpenza na récupéré mbongo ya scanner te, mais Nzambe asala grâce, emonana nango ata mpe so emonani na retard, mais Na se sentir déjà ke Nzambe oyo nasambelaka, bato nde balinganga, oyo batienga na baprière, nayebi ke nakobika na nga. Mais pour le moment mpenza non, nake mpenza scanner te, mais tokomi déjà na ba moi nde ezalaka kaka quelques jours déjà avant nake scanner, mais Mpo basengaki okota yango avant lundi. Basengaki okota yango avant lundi, donc avant bakata basinga. Basinga bakata pendant combien de jours? Ba 10 jours. 10 jours. Donc bocalcule, banda jour tolobaki Janvier asala accident ti lelo tokomi mikolo nini, mpo ezosenga mpenza basoutien. Mais Janvier, natino question oyo. Janvier, osambelaka? Eh, so Nzambe te, mais msunga lelo bongo bozwanga na morgue te, morgue nini bonga botyanga, nayebi tv na biso nani, Tiaka Kongo. Tiaka Kongo. Ye patianga mpe danger lero mc mpe bamongaki tianga mpe kuna babe cinquantenaire wana, basara bolingo, bajunior Diaso ndenge namona meke bamama niveau mosusu ya baParis, ya baBruxelles, ya bachinois, niveau benga balela, bamisusu benga bafuta babillet Janvier. Mais Nzambe oyo tosambela, oyo abungisi image wana, bamama baolela ngai su te, bamama bakomosaka Janvier bonne guérison oyo eza elonga te. Omona ndeke wi nasambelaka po omona ndeke na rate mwa liwa mobo oyo ke na mosala na nga. Mais Janvier, soki eza na bato basalaki makambo oyo, en tant que mwana Nzambe, olimbisi no bango? Ouais, nakoba nalimbisi bango na motema, mais l'état balimbisaka motu te. Ouais, l'état. Nga mpenza, premièrement, nalimbisi nanga bino, mais parti ya l'état wana, sikoyo fo bokende na l'état, bino moko bosamba na l'état. L'état yeba po wani eloko nini bosalelaki, intention nini bozalaki nango mpo bosala mwana bato mabe. Mpona déjà motu déjà soki abotami déjà, azala su ya motu te. Ata mwana na yo so osali mabe, baba teke ngam nabotaki yo te, l'état akolandela yo. Tomona bino bato baboma bana bango, bakenda mpena baosala baprison. Obeti mwana abeti, omona wana bapoto na miniti oyo naza moto ya moto nyonso to. Nga nalimbisi bango na motema oyo nasambelaka ya Nzambe, nayebi Nzambe alimbisa bino, mais l'état nde nayebi te soki alimbisi bango. Nga mpenza, premièrement, nalimbisi nanga bino loka bamama batianga mabondeli, bachinois, bana membre oyo mpenza baosala nyonso tu mpona Janvier. Naosenga organisation na bino eza toujours bien. Naosenga organisation na bino, makambo oyo bolobi na nga yango mc fortifie nga. Oyebi ke bapromesse mosusu, bachinois na bachinois, bana membre, organisation ya bamama na, oyebi ke eloko wana efortifie nga fort ke Janvier totindo na Turquie, Janvier okota scanner, Janvier fo tozwa soin na yo, Janvier fo tozala boye, Janvier fo sala boye, Janvier fo sala boye. Oyebi eloko wana esali nga mpasi, esali nga mpe mawa na sens nike naa mpe na baresponsable na bafamille, mais mosusu bapense eloko wana te. Bato mo oyo osepelisaka, okotelaka, sikoyo bazwa organisation ya bongo yango, nazolinga mpena Nzambe atouche motema na bango, ekende ni gauche, ekende ni droite, po toya bato eya na bato mosusu mpe bazoya na basemence mabe, eza na bato mosusu mpe bazokota gauche, droite. Me ngai nazosenga kaka eloko bino moko bosalaki projet wana, boréalise baprojet wana, esalanga bien, epesanga su force ya kokotela Karine Mokonzi, ya kozala toujours na ye, ya kovivre ne ensemble, po mc eza ke mpo na ye nde lelo bachinois, bana mambo bazwi idée ya koyedenga, mais basalela yango nde plus esalanga bien. Oyebi ke balobaka la promesse est une dette, hein, Janvier? Ah. La promesse est une dette. Ngai, ngai nazwaki baappel ya bamama ebele. Les jours là, nazwaki baappel ya bamama ebele, bayebisaki nga Diaso, en tout cas mardi, mercredi, mais toleka na internet pour la promesse est une dette. Janvier, ntango ozwi likambo, tomoni bama Mimi, hein, Mamimi na États-Unis. Ah, Mamimi na États-Unis, mama, Nzambe atika yo te. Omoni ya na bato mosusu bakotaka na bango na bango, batalaka kaka biso, ba bafani ya motu te, mais batalaka biso, basepelaka na biso. Ntango nazwaki Ya lebo, napesi mpe mbote, ya lebo mpe apesaki contribution. Ya lebo mpe apesaki nga. Omoni lelo so naovivre mpenza bien boye, eza mpenza badépartement moko individualité oyo mpena navandi mpena oka Mamimi, ata mpenza raisonnabilité. Janvier okende kozwa bakisi, l'essentiel eza te. Mosu mpona kisi 2 jours, namoni mpe Renali coach ata ya ebele te, mais eloko wana misu déjà nasombi kisi na ntongo ke batuli nga tonga, esala déjà mwa bien, malgré nga mo mpe déjà nabimisa mpo natala ye nano te ke nazela mbongo bato bakangiselanga te. Natala ye nano bomoi na nga, naotala nano vie na nga, naotala liboso donc te mbongo, naotala nano vie na nga. Yo nde omoni ke nabimisa ye mbongo na nga nano premier soin, mpo naotala oyo eza vie na nga ti basepela na nga, mpo motu na nga ezosala loso, motu na nga esala te, naokosa yo te, nakomi moto ya libuma, bato nyonso babwakanga, baosepela na nga surtout baokima, po déjà nde naoloba bo mpo na bien. Mais toyebi oyo ekati te, po toyebi motu avec le temps eyaka makambo ebele. Msu naomona naoloba bien, mais msu okovanda un mois, 2 mois, misu baretour mo toya, po tomona mingi bato misusu msu babelaka bamabuma, msu mwa babikisi, me basekele etikalaka. Mais lere yango oyo nde So bolingi mwana na bino, bolingi ndeko na bino, lere yango tomonaka moto alingi moto na oyo alingi moto te. Totala nano bozwi te, totala nano vie ya moto wana oyo bino bosepelaka ne, oyo alekaka na internet bien. Ebakisaka motu mwa force, ebakisaka motu mwa volonté moko ezalaka bien. Yango oyo biso naosengaka na bamama oyo aza na kokanisa koyede nga, c'est bon, malgré que mso vendredi na ekomi te, ekóma bientôt kamisi lobi lobi wana. Mais ti sikoyo mpenza na nazombonga scanner te. Nayebi ke oyo to azotala nga, oyo to alingaka nga, msu kuna, msu kotala Chine nde msu organisation eza mwa retard. Soki msusu ke na bolingo na bato basepela na nga, oyo amoniki aza na facilité ke vendredi mbamo janvier te, le temps ozelaka kuna, kende esalanga mpe ka bien. Moi, ça me fait plaisir. Tosala émission oyo, tosenga SOS na janvier mpo moto akoka aza te na mokili, motu Nga mpenza naosenga yango na nko. Obandi. Nga mpenza naosenga yango na nko po bato basepela nga, oyo basenga na impose bango te. Nasenga na nko, nayebi te ke so ndeni te, so nayebi ke ah, banani bato bapesanga ekomona, me nasenga na nko mpo nasepelisa bato. To mpe baleader d'opinion eza na bato bautaka na bapoto, bauti bamisala, stress ebele, avandi baotala janvier. Aseka kaka. Asekaka nde botala bathéâtre. Mwana oyo alingaki ka nde aloba, mwana alingaki elongola mpe lere mo. Bastress banini, voilà. Yo na bake bato nga alongola bastress. Nasengi bino mpenza, oyo aza na motema ya bolingo, oyo aza na motema ya koyede nga etant que janvier, petit na bino, ndeko na bino, ya na bino, soki eza na ozwa na oboya te. To na biso bamandia te, eza mosala na biso, ezolesa nde biso. Mpo tosepelisaka bino. Tosepelisaka bino. Soki kutu Kofi Olomide, le grand Mopao, Bakofi bana. Atie cagnotte, bato bafutele 70 000 $. Tala niveau bosiko nga. Bongo janvier ata mwa 1000 $. Ka moto oyo na mataka ya ba 1000 francs oyo enge ebomanga mpona kokima baguerre oyo ya bainternet, so na osenga nga. Tosenga. Na osenga mpenza. En tout cas, soutenez tous janvier, janvier Wata mokonzi, mwana bamama. En tout cas, je dis un grand merci na monsieur Panju mpo nalandaki na mon titre mo babi monsieur Panju azoya, monsieur Panju azwa charge na yo, l'entrepreneur français. Donc topesi bambote place azali. 2022, en tout cas, il faut topesa bato bavaleur na bango. Bafutilité na biso, tosuka nango na biso bato ya internet, mais na moto auti libanda. En tout cas, soki olingaka le léopard de la presse, soki olingaka Sara Bolingo importante, la première dame de la presse, hein, une fille pas comme les autres, ye asola na dollar. Sara Bolingo oleki na oye vanda na aleki yo. En tout cas, Nzambe ya papa Dieu de Dias infiniment grand. Ah, ma décision ya nzembo ya tour, ma décision boyoka yango. Nzambe wana asalaki mpona janvier. Bosoutenir janvier, bosoutenir janvier, botika janvier te. Bato balingi babotola nga janvier. O oh, Junior Diaso azokosa bino, janvier azokosa bino boye. Sara Bolingo, mwana bamama TV, tofongola yango, totia janvier poids, mais tona problème ya bamatériel. Tolinga te moto atindela biso matériel nde mpo koma lobi ozongisela biso. Nga zongisela matériel na nga te, bosombela biso nde matériel. Mama mi na États-Unis, bocontribuer, bosomba matériel, bosoutenir janvier po prochainement ntango toya, janvier azongela makambo na ye, azonga koseka. Junior Diaso, nga namona bamama, nga naza mwana elaka. Balobaka liboko moko esukolaka elongi te, voilà. Mpo bato bazoloba ke o janvier Junior Diaso te, babi force ezalaka na loboko moko te. Union fait la force, ouais. Force eza chaîne ya ndeko nanga, frère nanga, totyaka force ya na bachaîne ebele babanda mpe bango te. Force eza moto azoutilize moto aza te, eza cope na biso tozosala yango nde ezobetela biso fruit ya malonga. Bato oyo bozoya na botikala na soni, omoni a biso totravaillaka na transparence, toganya na biso bamillion te. Eloko esepesa biso mpo tozaka na transparence, totambola na bosembo, tozotambola na respect. Toyebi ke oyo Junior Diazo, oyo Sara Bolingo, oyo Diedo, oyo nani Kingandi, yango nde ozomona ke force na biso mso ezo équilibre bato, ezokisa bato mitema mpasi. Eza na bato mosusu babandi bachaîne mpe kala, mosusu bazokoatteindre ba mosusu baabone oyo biso tokómi te. Mikolo nde bato bazokota nde chaîne na biso ekómi, yango ozomona bazotikala na soni, bazoloba ke o azoutilize te. Ah, moto autilize, botika biso totravaille comme toza ensemble, toza unis, totravaille. Yango nazoyebisaka bato. Botikela biso, botika biso calme. Janvier watanda olobi biso mingi te. 6 jours, une semaine eza ebele. Voilà. Nayebi ke naoya, nayebi ke bobanganga. Janvier, en tout cas, toyamba janvier, bomonaki no bakati basinga te, donc moyen aloba te. Déjà naoya déjà. Babi nani ya macor union na bino wana, dio na bino wana. De tous les temps, de tous les De tous les temps, maître na biso Barumbu akanga bo marché Barumbu, osanti mpenza ke ogoshi zei nde tozalaka na bango awa, osanti mpenza ke toza na bango très à l'aise. Bolingo nde yango wana. Nde tongomona mpe Jael Sho abenge nga. Esala nga bien makasi. Osanti mpenza ke baoparti babinanga Janvier ozobela pende ya solo, abi natali yo ndenge ozalaka yango te, abi wa mwana moto azongisanga mpa Karine, c'est Jael Choa. Ayesanga mpena ke Janvier ezongela mama na yo. Donc nde omona meke oui, epesanga susu mwa Lupemba lisusu. Donc grand merci, c'était la Janvier Wata. Donc comprenez que moi tout le petit tout. Moto équipe nationale, moto abengi nga mpena libanda mboka, ezaka Jael. Jael. Janvier Wata, babenga babenga te, Nzambe azali tout mpe. Junior Dias mpe mwa eloko eya esa bien. Nanga baclarisse Moyimbi. Na bato bana banimero na yo te, bato mosusu babenga banimero ezala na baémission tosala Janvier na Kinshasa mo TV na bachaîne biso apesaka, mais pesa mpe numéro. Plus 243 89 50 53 549, plus 243 89 50 53 549, wana numéro ya Janvier e osalanga bien. Message ya suka. Sœur nanga Clarisse Moyembi, mama présidente, napesi yo mbote. Nayebi koza deker nanga Lili Nyota, napesi yo mbote. Letisia Mangoki, Chacha Kenzo, Masivi Mode, bamama Belgique, ba eka de Karine Mokonzi, bana tu, bana mambo, bapapa Efemi, bato tu bolingaka ngai, Papa King, Papa King na kati ya New York, osanti mpenzake 001 Papa King. Nabosani te Eric Wene de Bundes, mwana poto ya solo mpenza. Eric Wene, so bote place oza de poto de Bundes, napesi yo bambote place oza. Nabosani te bamama tu botikanga te, ya Alpha Efutu, bamama nanga tu ya la Chine, bamama nanga tu ya la Chine, nayebi ke bolingaka nga makasi. Bamama Aurélie, bamama Chantal Monga TV, bamama oyo mpenza bamama balingaka nga, batikaka te, barenaline coach officiel, bamama Renate baka 3 Renaline, baza misato. Mama osanti bamoziki, ozomona bamama Brigitte, bamama boza tellement ebele, bakombo fo nakanga o makasi. Tu bozolinga boyede mwana bino, motema na bino ebetama, boyede ngai e osalanga bien. Nga mpe nalingi bino, Nzambe apambola bino. Boza na bafamille na bino, mais so bokanisi mpenza initiative mpenza ya kokabela Janvier mwana na bino, esali mpenza nga bien makasi, mpo bona bafamille bopesi bango te. Pourquoi? Mpo boyede nga seke nasepelisaka bino. Napesi ya Gilles V na biso ya kati mbote mpenza. Ya Gilles, topesi bambote. Bureau mpenza osanti toka na Siwa Stone, bayalebo, omona ndenge oui, bureau. Merci Janvier. Tu bolinganga bapele na bino esalanga bien. Nazozelaka vendredi déjà, tokomi lobi. Oyo mosusu loka ya koto kuna mosusu na esimbi te, oyo mosusu na vite fait akoba te. Janvier oyo mosusu ti tokóma 10 heures, ata bolamu moko boye ekesala mwa bien. Motu moko ndeke etabi te, mosusu tozela ya bachinois na ekomi te, mosusu bakangisaka banki nde ezalaka kende boye. Oyo aza nango mosusu ya vite fait express baka te. Janvier eleka ata paki ngandia, Junior Diaz ezwa paki ngandia, Janvier akende mama mosusu ti 12 heures scanner esalanga mpe bien. Merci na bafani to bolingaka Janvier Wata. Merci, c'était la Janvier Wata.